Coucou, j'espère que vous allez bien. Si vous allez bien, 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 de ma part. Bande konaye to mekano ko sula makambu ya riachu. J'espère que biso tout landi explication claire ya makambu ya riachu nini ezo leka bande konanga. Mais avant to kota na explique bino lisusu nini oyo ezo leka. Vous likez, vous partagez la vidéo, et ça bien, vous avez un peu de temps, si vous avez un peu de temps, vous partagez les sous na bino elongo ka ndenge je ekendaka. Bandeko na ngai nini ezole kanaka ya via aria show. Bandeko, j'espère que tout ki biso surtout explication claire ndenge ba expliquer. Parce que je suis na bandeko bazaka so ba vandi bazo finga e. Bazo luka ba kote la raka papa Mike. Bozo e bate ke papa Mike bozo kote la yende mtazo nyo kola aria show. Yende mtazawa nani tindoki ya via ariashu biso to bandai koye bate ba konikeze belenga kutu chance depi na debi na bandai toujou ko defendre ariashu. Natika la jame atana ndoto ata mkolo moko ko finga ariashu nye nane komuna batu bandai ko finga e. Eza pasi pena mawa bandeko nanga makambo yo eleki na via ariashu bandeko nangai. Bandeko, ngai deja na olobe loko moko ke ariashu nga na bandai komuna susu makamu na ekler te tango azaka nanda kuna yuwa na ya liege. Ariashu na natikala kuvana na butu ye mokote, azala kaka, atikala kuvana na butu na mobali te. Ariashu azala kaka ye moko. Omona zo saba video na ye ya ula kisabatu ndenga kukonda. Me defuwa omona zaka ye moko avandi na kiti, azala ye moko butu mombase watu wakumena se wapi papa Mike wana na live omona kosi papa Mike ake musala. Papa Mike atikala kula ananda kuwana te. Paske nabandai kuremake Ariashu azala ramingi ba live na ye azala kaka ye moko. Malgeto aneko linga kula kisabatu kiazo vivre bien, a bonne forme, na via bien. Au moins, on a la sapato, on a talon, on a pantalon bien, on a blouse bien, on a zoto, mais on a monté ma orque, Ariashu a souffri, et on a dit que tu as un peu de temps, on a déjà que Ariashu, il n'y a rien de spécial par rapport à comment le comportement de la vie se comporte dans la live. Azo zala kaka ye moko mobali azala rate bandeko na kota ki na page ya Ariashu na moni makambo akomaki na par rapport ya explication au Karim Mokonde a expliqué biso ezo kende vraiment ndenge moko bandeko na ngai Ariashu on dirait lokola abomba makambo lukaka ndenga ko expliquer makambo wana Ariashu akoka ko expliquer makambo wana te Ariashu za lokola avanda na makambo wana motema akoka na ekoloba makambo wana te. Bozi la totanga biso nyo sotunga na bino ndenge Ariashu akomi awa. Yango yo. Ma grand-mère me disait toujours comme ça, Ariane Mantimba. Na vi soki omoni ndoki belela ye avant kanga ovoa. Lelo na moni bandoki na vi nanga na boyi ko belela bango. Bakangi ngai voa 4 ans na protéger plusieurs associés dans ma sorcier dans ma vie. Aujourd'hui c'est moi qui paye les pots cassés. Si c'est moi avant na bokola ba serpent noir boa. Dieu juste, un jour, mon décoyer ba vérité. J'espère que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit abomba makambu 4 ans. 4 ans, wana Ariashu makambu abomba eza otoyo ki ba vérité wana. Ke Ariashu ba utilisa ki e. Ariashu azaki mwa si a papa ma ekite. Ba utilisa e ko utilise. Ba zui ba ronba zaki na ko parolia. Ba kolia mama Olive Mbongo. Famille ya Mike ezaki na besoin ya kolia. Ya kolia mama Olive Mbongo, famille ya Olive ye moko. Ezaki na besoin obimisa Olive Mbongo. Luka ba yoka ki faiblesse ya Olive ke Olive azana souci ya koyede ba comédien ba progresser ba kende liboso. Ba solo na Mike, Mike azaki luka petit soki ya confiance ya Olive ba yeba naka deja. Ke yo atoza Mario zana mwasi na ndako, mais o eza corp ko buka na te. Sa loko la luka mwasi mwobe ya théâtre o yo sepe la rana ye, o yo linga ka ye, bimi sa epa mama Olive on dire loko la o lingi ye. Comme ça mama Olive ako soutenir biso ako pesa mbongo, ako pesa nyoso, ako pesa pe mbongo ya ebele biso zwa mbongo wana toka bola. Nde bomona ki baby donja akindaka, corp wana baby donja pe bandeko. Oke baby ya eba kape corp wana, baby ya boy na ye corp wana, baby ya linga ki corp wana tende ba ebise ba propose, baby ba ebisa ki e verite ke eza corp. Baby alobi loko leza kop, nga ifuna wanokenda kepa mbali nangana France. Bango ba boy babi soye mamo liva yo ki eko sala mabe. Ndebo mouni baby ko zonga zonga ka. Ariashu siko ba yepsa ka ye verite te. Ariashu ba bombe le verite ba mouni ye yuma. Papa maike ayeko bimonjere loko ane tike mbali na yeko bala mwasi. Ariashu akaniti azo mbali ayeko bala ye. Orke bande kweza laka kop. Atande mwona bumona ka Ariashu abota bana eloke sa nga pasi. Ariashu a séduit Zara Mobali, a séduit. Ndekara Mibali bazaka faible, soko séduit, a laissé, a tiki. Ariashu siko yo,
azaki na ba période na zo profiter sur ba période na ezali atanga ko ko ya ovulation ali ariacho zo profiter zo jouer la zemi bongo mais papa mai katika la kolinga te kena la ariacho na volonté nanga bande ko za histoire moko vraiment triste ko yo kabilo ko boye ya moto envie ka tomoni mo sa simbi sac ya Dior na maboko sac avec ça si sac ya Gucci original asimbi na maboko yo vente za ko envie ye ozo mona ndire le kola ye za na vie meilleure que yo romona mo sa zo ngenga alati alati ati ba perika ba 2000 euros na mutu yo zo ko ka kokoma na niveau ana te ozo ngenga bande ko totala ka ya misu te ozo ngenga nyo za orte peut-être elle même mutu zo mona zo ngenga na obi place ko simbi samate to bande ko mona riacho bande ko ngenga riacho so kala ti sapata tala la ti jupe la ti lamba o mona vuma ke no muto azo respirer bien or que riacho zaki na souffrance biso ko to zaki bien bande ko mokili makambo koko mati na niveau bo bala muto mais li bala za li bala te zande cop papa maika tikala ko linga ko la na riacho te makola la balala na riacho za riacho mutabande ko séduire ye tina de baboti banana mi bale bandeko attendez bonde ko mona paraza ke mike na ba video ya ba live riacho azo afficher na kata live ya riacho na kata Facebook ezala kinde ke riacho azo futa e mbongo riacho za ki na fe na YouTube na ye YouTube ane sala ma sala ka soutenir na ebite pourquoi bandeko pe si pas pe na mawa ko mona makambo a boye to ko yo ka makambo a boye oyo eleki na via riacho botika ba bêtise bandeko to bandela sous kotanga ma grande mère dès ka riacho lo bien na ke bakanga e voix 4 ans et ala jour o akoya ko expliquer akolo ba vana na ba démon na ba sorcier place moko riacho za motema makasi komo ko vana makamba bena motema jour sous po ko lala boko yo kufi bana no batikali bandeko botela même na ba vidéo o riacho azotia na kata Facebook na ina ndeko na ina lipasani o mona ke riacho za e resté o mona ke riacho même teinture ne za yakobeba magito za rana e chocolat mais o mona ke teinture riacho e za vraiment teinture riacho to e bati riacho za vraiment yakobeba o mona ke ndeko na za vraiment na esengo ndeko na zo linga pesa e esengo mais riacho za vraiment na esengo yakoforcer na elonga zo mona na vraiment que a vraiment na esengote bandeko to envie ya katenye spezo ngenga na mokili oyo ya se eza orte papa maiko azandoki ayi o baby sande via ariachu likolo ya lokoso likolo ya mbongo ba proposer mike oyo cop mike ndimi cop wana lelo bo mundenge komi nde komi boy mike kenda na iko kota libala na Allemagne akota na libala kuna ariachu na sonyo wana ndi bomoni abendana akima batu akima milier akima nyoso mokilo to vivre bandeko makambo eza vraiment ebele yango na tozaka na bitida ko envie ka batute omoni mutu boye o envie ye ozo mona ndire ko mutu ana za mie ke yo ozo mona ndire ko yo zo souffrir yenda za vraiment na bomengo bandeko za pasi nanya ndibaki ke to ko mona makambo boye siko mamo livre mo ye ba makambo eza te a riachu na mamo livre bazala susu na contact te bandeko bozo yo kabisu na kata ba réseaux sociaux bo lukato aider a riachu bo lukato aider ye ba ba sola kana mamo livre bozwa ba video bo tinde la mama olive ayoka makambo ba papa mike basala na via ariachu ba ya ko piller via mwana ya batu bande kwa théâtre na bande likambo ekote ya bino nyoso tu bande ko botika lokoso botika bilinga linga yango na bazwa ko utiliser bino ti lelo ba memi bino ya Lubumbashi bokomi kuna bokomi ko yembela kabila o ya nyokola biso na kati ya pouvoir na kati ya mboka na biso mbula na mbula lelo to perdre ba tebe to perdre aussi ti mangali ko la kabila mais bino la Lubumbashi na bozo kumise bozo adoré poison ga sous na pouvoir botela makambo e komeli ya riachu na bande ke kote a bino bata théâtre belé et là on a sepe na baby donja parce que azaki misu makasa ngaka kufa lokola soso soki ali aluka ka komiko ti sana kati ya kindoki o to monto o to yoki o poli solo o to yoki o bande koza kindoki koma yo ke ko bala mwasi mais mwasi na aza mwasi na ote yo na botikala ko lingana te o lingi pe yete ezaka cop to baby sana sombo to sa lokwa to bali a bali to mena memie na poto apena ke konyokola e ariachu okenda ko avanda ka fande ko filme na kacha ba live ezanda ko ariachu ye moka futelaka mobali paza kananda kuna ye ndako ariachu na mobali alala na kati te bande ko makamba somo même bo mona ka video ariachu asala katangu jour anniversaire ni apostara video mo roboye lokola mobali ayeko sale surprise bande ko nyoso tona luvunu lokuta na lokuta ezana ngoka ka ariachu mo mtamisa la ki surprise wana pesi mobali memeleka na chambre batie kamera bandeko
Pourquoi koluka kolaksa batu ke yondo za bien yondo gagna yondo za danger ayashu luka kolaksa batu eloko hana ayashu sonye bomie bande ko tokufa pona sonite so mono zo sali kambuli kambane zo simbate ozo sali kambuli kambane zo kelibo so te bien yona mobali zo simbate pourquoi okobomba na pourquoi kobanga batu tango kokufa batu na ba otikala tango likame kokwe lo batu wana bakozala wana te. Vos mes préférés na eux le bien ta Karine batuba sekayo batuba selo ba émission mais suka suka batuba selo ba émission ba kolemba ba rotika ke yo zo obombana o la kisa batuka ke ozo vivre oza bien mais ozo souffrir et loko ariashu asali yango ana bande konangai ariashu ami kundi e moko ariashu atumoli libulu ya vina e moko na oye bisabino atumoli libulu ya vina e moko le oni bomoni ariashu akominda komi wana ye moko mtami memeli bangambwana Yemoko. Amimeli bangambwa vina yemoko. Likola ko avie, likola ko koluka batu ba mona oza danger, likola ko luka batu ba mona ke obali famille présidentielle. Mais na kati ona likona ngo luvunu o souffrir o le la passe. Bandeko, j'espère que makambo ekote ya batu ebele. Ekote ya mabote ebele envie eza elo moro mabe. Sepela ndenge ozali, sepela ndenge nzambe. Asali na mokili na suki na bandeko boza la branche magete sali pasto tena bino na prochaine numéro na analyse asika bye.